c'est un grand créateur, maître à vengeance et anti-diable à Bomoinanga. Yozali Nzambe, Yozali Nzambe, Yozali Longa Oyo, Abondela Banguna bayoki pilipili na asidi na miso. Yozali Nzambe, Tala ndenge baza kopaka na bango. Longa Oyo, Abondela Kanga. Yozali Nzambe, Yozali Nzambe, Yozali Longa Oyo, Abondela Kanga. Yozali Nzambe, Papa Yozali Nzambe, na solo Yozali Nzambe. Oyo ezali invocation ya basantu po ba remporter victoire. Bango bakotaki bandako banganga, biso totikali na position de tir à yedresse. Laisse-moi invoquer mon Père. Isolo ya Esprit Saint grand créateur na bana na ye. Zabika moi, Zabika moi, Yozali Longa Oyo. Oh coronavirus akuta na barrière ya so. Zabika moi, Jésus-Christ Esprit Saint grand créateur. Yozali Longa Oyo, Abondela Kanga. Zabika moi, Zabika moi, Yozali Longa Oyo. Nani abengaki bino? Zabika moi, Oya kobomisa ngai. Oyokaki te? oh Zabika moi, Bongo. Esprit Saint atikaka bana na ye te. Bongo nite, Omoni ndenge bosuki mutu na mutu na nzela na ye. Ah. Encore. Voilà. Woo. oh Yozali moto, Yemba nzembo oyo. Bédika au nom de la parole qui sauve. Oyo nde kisi na yo, nzembo oyo. Papa Yozali kisi, Kisi tokosimba te. N'occultisme mpe tokokota te. Kisi na biso nde losambo na révélation. Alléluia, Yozali Nguya, Banguna basuki. Yozali Longa Oyo, Abondela Milinga na pilipili. Oza eyano, Na asidi brite. Oza eyano, Ekoti Oza bango na Elonga misi. Oyo, Abondela Kanga. Oza Elonga, Oza Elonga, Oza Elonga Oyo, Abondela Simba ye en tant que elonga na yo. Oza Esprit chemin la vérité la vie. Oza Elonga, Le grand lion du Congo. Abondela Kanga. Elombe ya Congo tout puissant. Elongo na yo tokoeshuwe te. Papa Oza Elonga, oh akumisama, na solo amietolama. Nayebisaki bino nini? Batiaka tembe na elombe ya vengeance te. Omoni ndenge okotani akumisa basantu
ya biso mawa na bino bango biso avant elongo na elombe ya vengeance banganga basili mayele bandoki akabeyaka monga mpe basili mayele pour 10 minutes. Kolo ya vengeance apambola biso. Amen. Et apambola bino. Amen. Aza malamu. Amen. Aza malamu pona biso. Amen. Soki ete bele biso pe moya komona tonga lelo. Exacte. Azwa lokumu. Amen. Lelo tozo partager loko moko ya bien. Parce que nzambe ya vengeance azo linga azala clair. Liboso na biso. Amen. Oyoka kadage moko elobi mai babombelaka ye nzoto te, n'est-ce pas? C'est-à-dire que mai azali clair. Okima ye te, so okimi ye nzoto yeso. Soki okimi mai moye olamba biloko ezali. Donc luka na yo conflit ata soki na likambo nini me na mai moya koluka conflit na mai ezalaka. Olanda ngai. Amen. Amen. Alors, nous allons parler sur cette prophétie. Oyo, eza ko salima, pe ko salima lisusu. Amen. Na zwi mokanda ya grâce, tozote yango na ndenge ya vengeance. Bandeko, nkolo aza bolingo, nkolo aza clair na makambo na ye. Amen. Amen. Nkolo aza bolingo pe azali clair. Bolanda ngai bien. Vengeance à lobby, celui qui n'accomplit pas sa mission. Et si Gabatindaye, il commet un grand péché. Amen. Yango bomoni, vengeance. Azolingate azalana nyongo ankolo. Il faut vider tableau na ye nyons, calendrier na ye nyons. Donc mukolo wana na leka mbala moko ne sambiselo na leka te. Amen. O leka na wate. Alors kobika ya bato, kobika lobiko ya solo ya bato na sena moi moto akosa bino te. Bato babika kate na nzela nganga kisi. Bato babika kate na nzela magie. Bato babika kate na nzela bato yo bamelaka makila ya bato. Lokuta. Soki bomoni roscrisé moko azoya ona ye kobikisa bino boyeba ke aza lokuta na suka. Donc aye kokosa biso. Aye ko rouler biso poto s'attacher na ye na suka luka moya kolia biso. Amen. Ozoyo kangai. Na mabamboka nyos mokili mobi. Kobika na sena mo elekaka na nzela ya Nzambe. Amen. Ya molimo mo mosantu. Likambo etali kobika. Parce que comment mon Dieu a une alliance na Satan ya kobikisa bino. Depuis quand Satan a un mandat ya kobikisa. So mon Dieu a un contrat pacte na diable a faire croire bino que na zo bikisa bino. Amen. Amen. Babando kosa bato tangu bato bazala ya kokangama na message ya loi na ya grâce. Na vengeance wa moto kosa bato azate. Parce que bato ya grâce babanga ki biso to kote ya makambo mboka te po ba kokanga biso. Oh église eza politique. Na vanya nkola lobi makambo église eza la politique ezati. Nyonso boteya. Amen. Omo kilio nga moto na kela. Amen. Est-ce que zola nanga? Amen. Moto nyonso nga moto na kela yi. Amen. Il faut moto nyonso ayoka ngai. Oya koyoka ngai te na ko frapper pe akokende wa na lifi. Est-ce que zola nanga? Amen. C'est pourquoi toza na temps éclairage. Temps ya vengeance, temps éclairage. Temps ya kobikisa. Oya kobika na vengeance te en tout cas aza maudit. Sozola nangai. Amen. Lobby toza na station moko tokuta na chauffeur moko.
Il dit, papa, prophète, bonjour. Il dit, bonjour. Ah, papa, prophète. Nzambe ya pambola yo. Wana moto na taxi. Chauffeur ya taxi. Nzambe ya pambola yo. Il dit, merci. Il dit, na yo et changer vie na ngai. Na ya mwasi. Il dit, ah, Seigneur, mais merci. Tant on a eu sa cabine, ok. Nzambe ya vengeance azana etuluko ya bato. Oyo ata 8 ans ya koya wate, mais na poko avandi église na yeza na télévision ya vengeance. Amen. Mikolo yo tangu courant ezalaki te moyen ba changer programme na télévision ezate. Bandeko babengi na mbinza na malweka. Po bango bato bakenda ko aligner ba cheka film alobi te. Vengeance aza chaîne ya ba film te. Papa wanaza mal à l'aise po bilei nanga ezama te ya vengeance. Banzembo ya vengeance, lo sambo ya wapi? Ya vengeance. Amen. Papa film eleki wana no bochenga mal à l'aise. Na biso kobenga kokende. La sango pe tozwa courant ezate. Soki nana opesa biso ndako abesika courant to tra télévision. Tangu kaka baye ko modifier programme abengi alobia. Comme aller. Est-ce que vous comprenez? Donc, bato bazanga ki lipa ya kolia. Bato bazanga ki kwanga ya kolia. Bato bazala ki na soif ya vraie parole. Est-ce que vous comprenez? Amen. Alors, tangu muto ya zala ki na soif ya vraie parole, parole ango yi. Ayi nango. Amen. Makomi lobi ke zana bato bazana nzala ya liloba. Mbanga ke lokote. Tant que vous avez côté à mon général, mais mon général, c'est que vous avez un lobiko. Mais yo koto so banque c'est que na mon général bon wana ko ya ko kanganga. Wakangela yo na likamboni. Général azana besoin nzambe te. Major azana besoin nzambe te. Nzambe apambola biso. Amen. Ba o nyonso baza ko yoka message ya vengeance bazali ba pambola. Amen. Ya ngonga oyo. Amen. 1 Jean albini. Dans chapitre 3, dans verset 11. Ce qui est bongo, après, de comme ça, dans 2 Timothée, chapitre 3, 2 Timothée 3. Mais 1 Jean à le béni. Communauté, Ganatan. Balobi Boyoka. Quiconque est né de Dieu ne pratique pas les péchés. Voilà nangai. Pour bakosi bino mingi. Alléluia. Amen. Bazoko sabino ke occultiste aza mwana nzambe. Oui. Bon, on était pas musicien, mon quoi. Babine, ça va basse, mais takala. Kosa la mabe mingawa. Bamelina bangi tango nyos. Bazole kana télévision le bibiso nyos to sambi la ganza. Naza potra nza. Alléluia. Amen. Mwana na nzambe babenge enfant de Dieu. Ce qui auquel se balobi enfant de Dieu né de nouveau. Mwana nzambe tangu lumière wana molimo santo tout akaye pa. Ce qui est tout i kofi pa alongwe kozala kofi. Amen. Oyoka boyina kombo. Azu kombo asika. Est-ce que vous comprenez? Amen. Bible na maboko ne komi call par texte. Ba vrai enfant de Dieu ba komi ba minayi. Azo linga lisusu ko yoka mbindo te. Cassette nyonso ya mabe ya koluka tumbango. Azo la nangai. Wana tangu muto akoma enfant de qui? De Dieu. Enfant de Dieu azali te mondimi ya religion. Parce que religion azali destruct. Ce qui terre, ce qui triste, ce qui nani n'a pas conjugaison. Religion azali vrai mauvais bisi, vrai embrière.
Ce qui vous suit nzela ya kobik religion foi ya perturber bino ordre. Atikala kolinga ba révélateur mokolo moko te. Ye mutu ampeshaka bato nzamba tindaki. Ye mutu akollaboraka na l'état po ba attaquer molimo santo tango azoya. Eza religion. Alors tango ozoyoka mutu a religion azoba je suis aussi enfant de Dieu. Lokuta. Amen. Amen. Paul oyo boyoka kalelo babengaka Paulo akomi ba mikanda ya ba Ephésien ba Corinthiens ba Timothée lettre ya Paul na Timothée azalaki religieux na religion na judaïsme na loi ya Moïse. Il était religieux mais religieux makamni na badosala. Soki ayoki kuna bato na nzambe ya solo atake abomi. Bon, obenga ye mwana nzambe. Tango akomi mwana nzambe akomi ami ya révélation. Tala makamba komi la base. Est-ce que vous comprenez? Amen. Donc les gens pensent que bande konanga mais faut bato bakoma. Alléluia. Amen. Ko banga nde salaka bato po bamba bandolo. Bon, pas président wana pesa mwana nzambe. Pas ministre wa mwana nzambe akota ki prière mukolo wana. Ba yebu sabe noko za mwana nzambe kokota prière mukolo wana. Ko yana veiller mukolo wana. Yo kate verset moko le que même les diables se déguisent en ange se transforment en ange les jours à côté na Christ azoe c'est ce que za mwana nzambe zo mabanga okomisa ngonini mama. Qu'est-ce qui manque que bande qui peut ba en église? Qu'est-ce qui manque que baba to misala mabeba ya pe wapi église? Qu'est-ce qui manque? Et banane ba détruire l'église. Église penda bandana catholique ti na suka. L'église est à la peine de bana nanzam. Mboke zabo. Alléluia. Est-ce que vous avez l'ananga? Parce que bateau tout baza bandi min église. Est-ce que vous comprenez? Amen. Bateau tout baza bandi mi wapi l'église. Bateau tout bozo mon baza bandi min église. Même des kwedi baza mon min église. Il y a sili sa église ko sili. Akene na waleza mabe akene na kibale mikolo na bagembangis ne apostolique kala bandolo baza moto aneyo lelo akomi na bagembangis lobi na yebita ko sini sawa. Amen. Amen. Ce qui a rencontré lumière wana ta au kabona na kati ngamo na website. Amen. Mariage ne na kati na ko bimisaka bat mi chopo eko katana maya mise bando kitabu alobi nazalaki wapi. Alléluia. Amen. C'est ça na ngai. Amen. C'est ça. Nde Paul mubomi mubebisi mubeti mokolo wana batuniye Paul pourquoi me persécutes-tu? Alobi qui es-tu? C'est moi le Seigneur Jésus-Christ. Paul maya mise salem miso ya bomuta ndo bomela bato kufa alati miso ya bonzambe boyoka lisusu esika moko akangi ba prise alati tenir na ya dojo boyoka yango abato robongwa no bakomisa ya wapi kosambela ya nanga ya wapi kosambela ya mulunda ya wapi kosambela ya malmali ya wapi. Pour enfant de Dieu né de nouveau vient à vérité. Amen. C'est vous voyez que soyez que vous côté na likambo. Donc voyez que luka makambo bino moko. Pour mensonge na bino ko yo sa masoni. Mukolo wana a prouver bino que za na ngambo ya vérité. Pour comprendre que l'Esprit Saint a visité nanu mitema ya bato. Quand l'Esprit Saint te visite, bala moko bini na kotonga. Olingango le sauté. Mbala moko bimi l'égoïsme. Mbala moko bimi l'injustice. Biloko na ko linga ko mona yango te. Est-ce la nanga? Amen. Moi je suis akuta na Nzambe. Pan. Azala na mobali chaque fois. Butu bazo kende ko loka. Butu ko boma ba. Akondi malipala ne kofu. Akang mana Nzambe. Kazongela misala ko loka. Mabala mose kufa bom. Oyoko ndengene moto yiri Nzambe abomi libala or Bible lobi moto akabolate libala ndoki na mwana Nzambe kovanda fo ndoki atika kindoka ina ngambo mwana Nzambe to mwana Nzambe atika Nzambe azo kindoki po ba avancer
Mais ceux qui l'esprit s'oppose, est-ce qu'il y a quoi ça là? Alléluia. Amen. Parce que quiconque ne pratique pas, quiconque est né de Dieu ne pratique pas les péchés. Amen. Amen. Parce que la sémence de Dieu demeure en lui. Sémence de qui? De Dieu. Demeure en lui. Ne pratique pas les péchés. Ne bois pas le sang des gens. Ne vole pas. Ne tue pas. N'est pas égoïste. N'aime pas l'injustice. Moussala Nego, calmonier batoté. Quiconque naît de Dieu, parce qu'en lui, il y a la sémence de qui? De Dieu. A cause de la tête aller bateau, kuna bazan zalaye koto aller à zosepelate. Amen. Amen. Moi, c'est pourquoi je m'ai organisé prière il y a 3 jours dans Mboko. Je n'ai prié il y a 3 jours. Ma pasteur baye. Bandimi pe baye. Ma pasteur moko baloba moi c'est à côté ya te. Bango pe baye. Na ite so bazwa ki enveloppe. Baye. Est-ce que vous comprenez? Amen. Après jeûne et prière, pasteur Azong, au fond de la jeûne, enveloppe à soi. Organisateur, ce qui est triste, il y a journée à Zongi, amélie tout à comme l'alimentation pour épargner les angles. Mais bandimio bayaki bazongi, les sala. Attends, il y a bien comme là. Est-ce que prière on zamba koyoka? Alléluia. Le sambo mokolo wana. Le sambo nzambe. Ne bakokosa bango ke nzamba yoka. Soki basako libaza la kawana, balinga ba yipsa le sambo nkolo ayoki po bandeko na biso ba musulman, bango pe baza na religion. Ko bongo na peza pasi. Mais bango soki bazo fongola jeune, ba bomaka taba bango nyos na meme na bango. Bazoli ansa. Na ba Kristo Dieu pour nous tous, chacun pour soi. Alléluia. Amen. Bazolo bake. Quiconque est né de Dieu ne pratique pas les péchés, parce que la sémence de Dieu demeure en lui. Et il ne peut pécher parce qu'il est né de Dieu. C'est par là que se font reconnaître les enfants de Dieu et les enfants du diable. Boyoka yango lelo ke na mokili eza na bana nzambe na bana ya dia ba konzi dans le Seigneur na ba konzi ya ça ya ça. Bon, est-ce que voyez babango eza passe? Voyez babango eza kotala eta ya mboka. Kotala économie ya mboka. Kotala ba prix na marché. Kotala sécurité. Kotala lumière, kotala maya komel na biloko na bino ya kolia. Na ndenge ba ofutela banda. Kotala vie sociale. Donc, vie sociale, la bine kotale sabino mbala moko ke, toza na phase diabolique, na phase ya nzambe. Amen. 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 Siko bana bana boye psanga. Toza na phase diabolique, ou bien toza na phase ya nzambe. Diabolique. Phase diabolique. Amen. Amen. Boye psanga. Tozo tambola na bokonzi. Na nzambe na mboko yo, ou bien ya Satan. Ya Satan. Il y a les enfants de Dieu et les enfants du diable. Hein, Yajan? Il y a les enfants de Dieu et les enfants du diable. Mokili ezokufa likolo ya bana ya Satana. Un jour tokoza mokono. Mokono na oza libérateur, sauveur. Amen. Nzambe akotia kati na ye molimo moko akokanga mango moko. Amen. Akokanga ngo ata moi 2 ans, 3 ans. Akangi yango nano pour restaurer mon Nzambe na lingomba ya mboka ko Congo. Parce que basali mabe, basatanisme bake ko bombana na mangomba. Na col pastoral, na kafumba ya sultan, na monoko kombo ya Yesu. Yesu ayebi bango te. Amen. Amen. Ceux qui bas pharisiens ba yebaka Yesu. Est-ce que balinga baka Yesu nekolo? Bato aka moko babundaka. Amen. Mais comment baloba ke baza ya Moïse? Est-ce que Moïse akobaka Yesu nekolo? Amen.
Or Moïse, Yesu, ne retour ya Moïse. Mais bato baka retour ya Moïse ne kulusu, bato bazo lia offrande na dim na kombo ya Moïse. Oto lingi Moïse. Mais Moïse azongi autrement, bazo baka yewa ne kulusu. Bozo comprendre ce qu'on dit. Même bato yo lelo na nzela nkamba, bakonzi na nzela nkamba, kimbango azonga. De cette manière, bako linga kimbango. Continue à beta ka cri. Ndenge kimbango abeta, ndenge Yesu abeta, sauvons les Congo. Balinga ye, o monake, bato balingaka, eloko yo sike eloko ezati. Oyo eza apparence. Nde bango baza wapi? Wapi. Mikolo na yokike, baki ko tcha lisoso fleur na tombo ya Yesu. Ase kwito akofi. Amen. Ase kwito soki nga conseil na kolebe ko tcha fleur te. Mwana mobali aza wate. Amen. Asi ase kwaka. Amen. Fleur ozotela banani. Amen. Amen. Organiser louange, organiser adoration, organiser kolia fête, bongisa misala ya population na yo, yango nde résurrection elingana. Amen. Vrai frère natango résurrection wapi yango? Yango. Ko bongisa vie ya bato. Parce que dit la parole, que dit la grâce, Dieu a tant aimé le monde. Il a donné son fils unique. Et ce qui va naître, enfin, quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Wana Jean 3, 16. 1 Jean 3, 16 et le Bible. Comme Dieu a donné son fils pour nous, nous aussi, nous devons donner notre vie pour les autres. De mon vengeance, ami Kabi. Pour mboka oyo esala nini? Ebonga. Amen. Mboka oyo kombo na ngweza kobonga. Amen. Ba satanisme balinga te, ba former ba bloc ndenge balingi mboka oyo kombo na ngweza nini? Kobonga. Na minute oyo longola na motu na yo que tozana ba religieux oyo ya kobongwa na tozana ba koni ba yebi nzambe longola na motu. Toko tombola bendele ke bato ba yebi nzambe. Mokolo tozomona prix na marché evandi. Égoïsme esi. Injustice esi. Wana trône ya nzambe esali nini? Evandi. Amen. Ni tanke biloko wana eza ko persister na mitema ya bato. Po nzamba chaka moto mokonzi pona nini? C'est pour bongo sesika. Amen. Alléluia. Amen. Siko yoko yako yebisa biso te na lingana bongisa na bongisi te po ba rebelle ba bando bondisa ngai. Na yo bando liate. Amen. Amen. Bana no bando tanga te. Na mboko ba rebelle bazate. Amen. Eza ba complot. Oyoki ngai? Amen. Na mboko rebelle Azate. eza complot ya distraction. Yo kanti ba namba sote na ba rebelle. Bango. Bino bo bunda kuna poto pusa tolo bakepo na swaki tango bongisa te okuna gere zalaki mbongo bando kene ga kuna. Santé boyete. Na ba jipa lix botambolite. Ba cortège tambolite. Alléluia. Amen. Lelo tozaka kana likamboyo. Les enfants de Dieu et les enfants du diable. Bato balingaka malamu ya bato ezali ba enfant de Dieu. Bato balingaka pasi ya bato ezali ba fils du diable. Alléluia. Amen. Et si ka Satan afandi ville ezalaka salité. Mwinda balingaka yango oyo bien loko bakolo. Moyo lobi bongo e bongo mwindo to tena limité. Kinshasa ezalaka limité. Wana apparence. Tromperie. Mwinde kota Kinshasa mobimba poto yebake lumière kota awa nkolo yoyo avandi. Amen. Sécurité kota to yebake nkolo avandi. Justice evanda to yebake nkolo asali nini? Parce que na Satan na justice ezalaka. Le diable ne peut pas commémorer la vie de justice. Jamais. Justice esimami na Nzambe na maboko ya bato na epe ya basali. Religion va se mettre des troubles. Religion a sali monde ya distraction. Na présenté bino makambo religion. Ba religieux. Amen.
Nabo. Et le Bible. Parce qu'il est né de Dieu. C'est par là que se font reconnaître les enfants de Dieu et les enfants du diable. Quiconque ne pratique pas la justice n'est pas de Dieu. Un magistrat, un juge, où il a vu les Kambouamoutou, a porté plainte. Almemi ango mlinga. Magistrat juge wana baza nzambete. Amen. OPJ wana za nzambete. Amemi mlinga pour aller en bongo de gauche et de droite. Mais un juge de Dieu, un magistrat dans le Seigneur, tant que les Kambouezo ya sali banquette na ye. Amoni ke mutu azali na raison, mamoy apesi mama wana raison. Amen. Ndio koyeba ke na justice na biso nzambe. Azali. Na police na biso nzambe. Azali. Maintenant la police oyo Satan azali. Soki ba bimi po bakekanga bakuluna. Bake kuna pa kuluna kimi. Mutu akokanga zate ale police alobi to kozonga boyete. Jeune nyonso bakokuta. Na oya utaki prière azoso bazotoka. Batoki bakangi mwa 10. Bayebi ke to kangi bango justement bake kaka potang bandeko na bango bakola. Mwa 20 000, mwa 30 000 bazwango. Mbongo yo. Mokole ko pesa yo maladi ya ratete. Mbongo yo. Mokole ko pesa prostate te. Mbongo yo. Mokole ko pesa diabete te. Alléluia. Amen. Et ba police mosus, ya bamboka mosus. So ba kendo luka moto ba zuyete, ba baloki, Bazongi. bazoluka yi. Alléluia. Amen. Tala, il faut que ça la politique y a révélation. Amen. Il faut que ça la policier dans la révélation. Un militaire dans la révélation. N'ayez pas ça qui va visiter où you. Botambola dans la révélation. On délai à Zamaïe ma bé. Mazamaïe. On délai à Lugaka musicien à Bissomoba Kanaï. Vous comprenez? Luki, musicien maïe la boïna ok. Ba utiliser bateau pour créer concert. Ba yuki ba musicien ba lela concert. Ce qui a fait un concert na poto champion. Nzoka eza ba tic tac ba beti ba yuki ke soki ka ba télé paquet à concert azoki. Mwana maya kita boy ko de la kani. Est-ce que vous comprenez? Amen. Donc le diable a des techniques. Ceux qui ont ali intelligents ya kolekayete azuyo. C'est pourquoi Mboko yo pour Ebika et c'est une intelligence politique très élevée. Parce que ça facilite pour Bobi man intelligence, ya bateau ba blocabile. Pour Bobi man ezo senga un intelligent qui vient de Dieu. Amen. Oyo azo sala l'intelligence ya Nzambe. Pour bossa la nini? Bobi. Amen. Une prière intelligente. Oyo ezo ute pa na Nzambe pour maladie ça la nini? Eke. Délivrance eke. Amen. Amen. Si ba maman obazoye. Prophète akita wa natala yeka boy na misho na yele ya bonzambe ya likoliti. Et papa moi non il was a prophète. Botika bidako. Botika barule bino mingo ko ya kukufa. To cheba batterie en marche, vengeance à l'eau. Mais mangomba nyonso ya religion, bandlobi prophète. Pour ba distraire. Est-ce que vous comprenez? Amen. Pour ba distraire. De boyoki ngolo elobi. Eza bato te bazokanga Seigneur, bato bakokota na bokonzi aliko. Mais c'est lui qui fait la volonté de qui? C'est lui qui fait la justice de qui? De Dieu. Bozo mona teke bazokosa biso bato ebele bakosa biso ki bayebi nzambe. Bato ebele bakosi biso ki baosambela. Alléluia. Amen. Bande kwa seni basambelaka te. Banda seni banda na sei ilelo basambelaka tozozela mobali oyo ya seni oyo azana nzambe vérité ezomonana na miso akoriske vi na ye po proclamer Vérité. ta la vérité aza teti
Alléluia. Amen. Ata majan yo moto swingai. Tokeni na chiyo wana. Meza likamba ba élection. Yo posa candidat ata yo moto mema kingai. Sina ko bengo majan no jité. Donc les alliés intérêt à mboka pour créer trouble. Mboka bongo se retrouver bisope pour se retrouver mais au jité. Yo pe moto swité lingelo bateke nzambe alingi yo te. Nzamba sali ka shwana. C'est la mboka ke ne wa do moni ba mboka mosusu. O ba Alléluia. Amen. Awa so ba pesa ni mbote ya Judas. Metangu busha zo pesa Obama mbote ya FC na tikeli yo mboka. Okomona ngate na yako déranger yo. Bawa Félix azolele FC kangi kati. FC oh c'est bon pesa na kimbote boyamba na kati zo mutaliso zwe. Mbote ya loboko me ya awa. Bokonza munoko me ya awa. C'est ça le problème bande. Alléluia. Amen. Bazolo que quiconque ne pratique pas la justice n'est pas de qui? De Dieu. Non plus que celui qui n'aime pas son frère. Car ce qui vous a été annoncé et ce que vous avez entendu dès le commencement, c'est que nous devons nous aimer les uns et les autres et ne pas ressembler à Caïn. Amen. Makomie lobi boko kanana Kaina. Kaina zali motema ma. Tango zoli ate za motema mabete. Tango insécurité to za motema mabete. Tango ka bango baliaka. Biso to souffra. Za motema mabete. Bakokani na Kaina te. Bakokani. Kaina za Nzambe. Comprenez ça aujourd'hui. Amen. Mokolotoko soit député, enfant de Dieu. Loi ya parlement et comment na effet. Amen. Nous sommes là. Mokolotoko soit sénateur, enfant de Dieu, c'est lui qui craint Dieu. Avant le baptême modèle makambo le kaye simbate na démissionner. Amen. Nandimi na bika kenaza la plonger na kati ya poto. Mukolo tokozwa service et renseignement, présidence dans le Seigneur. Molimo centre maître. Mukolo wana mboka mobima nzale kosila na libo. Amen. Mutunyo sa kofuka makolo ba merci Seigneur. Alléluia. Et bongo mukolo tokozwa population dans le Seigneur. Mboka kotika la boy. Mukolo tokozwa église dans le Seigneur. Mboka kotika la boy. Yeb sangai bato balobi bazana molimo sam baponi bango 4 5 6 bake ko tu bakoki ko trouver solution te bazana molimo sam pour molimo sam die solution. Amen. Donc bato ebele bazo ko sabi so ke basambelaka bayebinza basala philosophie basala théologie et basala yango mais contraire na molimo sam bazana ngo français bayebi kotanga bayebi ba proclama kana français mais rencontre na molimo santo nana basala izapeta kala teke so ina tangi comme Jésus Christ le lemo na yeziki yango basaka naka yo ka ba pesi discours na soko que Dieu vous bénisse. Quel Dieu? Yo yebi que Dieu vous bénisse lingelo bani si que Dieu vous bénisse mon toi zo bela biki. Si que Dieu vous bénisse, bato bazana nzala sili. Amen. Oh ya kangama in hôpital la maman yemo parce que mbongo ko bimeza te na que Dieu vous bénisse abimi. Bozo bangote. Terme wana que Dieu vous bénisse. N'importe qui a ko bimisa ngote. Isali terme ya baponani. Ya bato bazana contrat na Nzambe. O Mosa zolo bana Israël Nzambe apambola. Amen. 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 Que Dieu vous bénisse. Terme one, que Dieu vous bénisse. Que Dieu bénisse le Congo. Ah. Quel Congo? Il y a Boudoué ou il y a Maud. Amen. Amen. Tant que l'on 2 Timothée 3, Nassine Sawa. Que Dieu bénisse le Congo. Merci, Ah, Yesu Masia. Yesu Masia, bato fika yo awa. Tiki ba tout degeni. Verset. Mama bandana moko. Verset moko. Sache que Yeba yango.
Dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Amen. Amen. Awa les derniers jours, chaque jour, ils ont la débit, il y a jour, na souka yanin, il y a jour, il y a l'achat et le quoi. Dans le dernier jour. Donc mon colonial Sobino Boza, ils ont les derniers jours. Amen. Amen. Les gens pensent que les derniers jours, ils ont côté Zoya. Même quand ils sont bandaki, dernier jour, ils ont la au verso ba komi yango lelo mais makambo ba komi banda mokolo ba komaki ti lelo makambo ezali dans les derniers jours il y aura les temps Difficiles. mais banane bazo temps difficile toko comme ça peut temps et comme facile soki bolingwa nzambe za soki justice ya nzambe vandi mais bazo comme ça temps difficile na banane na ba sataniste ba compliqué makambo salaire na bino ko zwango et comme les gam des temps et comme difficile. Mais mon salaire au du premier au 30. Infirmier là, enseignant peut comme ça la dit collègue. Bano va enseigner batangi ça qui va balquer va enseigner. Vraiment va enseigner à ne voir rien. Bano yo va enseigner batangi ça qui va balquer va. Beaucoup m'ont dit le bangote. Amen. Amen. Il y aura les temps difficiles. OK? Car les hommes seront égoïstes. Car les hommes seront Égoïstes. les hommes balobiawa ils ont langage à loi ya tangwaka o bazwaki mwasi bazobenga ye mutu o basi bakolobe eza bebale balobela biso tete awa tango nzambe alobi faisons l'homme à notre image donc na mwasi car les personnes seront égoïstes boyoki bon tango bato bakomi be égoïste bakomi égoïste pour nzambe to pour Satan. Satan moto azotinda bango comme égoïste. Tondwa soyo moko. Botala niveau motema mabe na bondoki na bosata. Est-ce que vous êtes là? Amen. Ba politique ya mboko na oye longwa na ba oye zala. Ba kendo coopérer na bato apoto. Ba congolais beaucoup tindela bango mbongo ebelete na western na ba agence politique ko to azo coincer ba nanzala kuna lisoso moi aide uta kalibanda ba poyi bo pesa bango mbongo biso ba o ba victime moi 100 yi maman yo code kana batini moi 50 moi 100 moi 100 et ça moi 250 moi sans le sous batini oke ozo boyote yo ici etondi yo ko ozo te maman America bake tokene na monogram to vérifier na west makamni bakeni konote batamboka na bino bato baloba mais bango moko na ba million na banda ko étage na ba alimentation motema ya nini et puis ya vengeance etika mitema wa botala niveau donc balingi bato bakoma banani to koma banani tour de Babel eza ya kokwenya amen ah te 2022 eza ya Amen. 2022 eza ya nani Ya biso. Pense na biso. bana nzambe ya solo bazala na kama moko babunda bituma barapporte bana nzambe bakamba bamboko oyo kotiko batika tala ndenge tosa ba innocent ba souffrir oke luka musala boy société ya bokiltis ce qui basu yo ba ko imposer yo comme okiltis otika nzela nzambe pona nini bo bana nzambe balebe il n'y a pas des enfants de Dieu ba pasteur oyo bazaba pasteur dans le Seigneur basimi bakisi ba comme na kawa église comme ya kisi église comme ya magie olia côté ya solo discussion sur discussion mbongo na MP Satan nyonso na combien zolo baki il y aura des temps difficiles dans un cas temps difficile il n'a même pas eu temps difficile ba ta politique Oui. na ba religieux amen Amen. politique kala tobando kanza ke opposition yenda azalaka bien ya koleka pouvoir nzoko opposition satana ya makasi dribbler pouvoir bozo moneka boy ke tala mabena ye yango mais bo opposant bakameleyo
ake kota changer couleur aye kota changer couleur na butu azana couleur mosusu tongo etani couleur mosusu midi couleur mosusu poko bolinga bokota boy akomi couleur mosusu ata ndundu azalaka na couleur moko mutu mwindu couleur moko mundele couleur moko ba obe babimaka tache atikali na tache mais oyo opposition ya ndenge Nini. soki likambo wana politicien aza na intérêt te monoko na ye kwete soki likambo wana aza na intérêt ya kozwa quelque chose basali boy basali boy les sorciers dans la politique makomi azolobake bakozala baégoïste égoïste ezali moto alingaka biloko nyonso ezala ya nani soki bokoti na monde pastoral bokota bapaster wana zolana ngai bamusicien patron na bapaster patron bapatron bien bazali mais alingi nyonso ezala ya nani ate ezalaka amen mokolo moko ndeko moko azobetelanga lisolo mondimi moko aye na église pa asombi 3 congélateur ya minene mondimi wana akende priere akoti na permanence wana permanence wana akotiela bango ata mwa congélateur l'intercesseur bamelaka mwa mai ya malili mpo molungeli abeti machine pan asombeli pasteur numéro 1 église congélateur ya monene asombeli climatiseur misatu 2 ventilateurs na lokolo ya ngomba asombeli baintercesseur mwa frigo ventilateur moko ake apesi ntango apesi ka mokongo boy pasteur aye kote na permanence bamemeli bino nini awa te mwa ventilateur moko na mwa frigo tomelelaka mai pasteur azebisa baintercesseur bozwa frigo oyo na ventilateur boketya na ndako na ngai nabomelaka bino kuna mais na permanence mpe prise ezali azwi yango atie na ndako na chambre ya bana mokakoswa d'intercesseur molunge likolo ya nini yebisa ngai na ventilateur oyo ya kopesa molunge azwi frigo azwi aketya na chambre ya bana na ye église ya motindo oyo okobonga Jamais. oyo azwaki na baventilateur bana ne bakosalela te bozo comprendre mais église wana mpe na Congo na Kinshasa bayebi yango ya nzambe eza église ya bego donc égoïsme eza mpe religion bankolo nango baza bégoïste ya église bégoïste ya politique bégoïste ya baentreprise soki botosi bango totie esika mongo bakoforme pays te d'autrement bokobenga mpe mboka la république des égoïstes net bamboka afrique ti eza mpenza barépublique ya banani ya baégoïste alléluia nzambe aza contre l'égoïsme celui qui est né de Dieu ne peut pas pratiquer l'égoïsme alors tant bozomona égoïste ekale evandi boyebisa biso sikoyo nzambe to satan après bartona bokuta bango na église na cinquantenaire bokuta bango na Philadelphie bokuta bango na mission bokuta bango na catholique na réveil bapicle après nkembo na tata maboko pe basali ni babeti ostipe bakomi basam ah osti esila nguya osti atango akala bazebisa biso kole yango mabelo lemo wa osti vraiment osala boye ndenge nini amen bazoloba ke seront égoïste a mis de l'argent bato bakolinga mbongo lie balinga bato ça c'est vraiment vie ya Congo vie ya Congo ezala na pasteur ezala na monseigneur ezala na société civile ezala na bapoliticien ezala na baorchestre mbongo aza na première place ke moto ça passe soki bapoliticien ake azwi mbongo na ye après aye korouler bacitoyen à l'époque okekufa eza na sens pa pasteur azwi mbongo na ye après aye kozwa bino bandimi bokende na priere wana opolitique asengaki
mbule ko bete la bino eloko ko liezate ka bambundang bong bang bong bang bong bang na soka filme bango ba koti na ba jiba kelia bino bo souffrir bandimia motindo bo ba yebi nzambe te bandimia motindo bazalaka na ko balobi seront amis de l'argent fanfaron fanfaron eza lokola to ba comédien moko bo donc makambo nzambe komi comédie makambo politique mboke komi comédie donc nzela ko bimela ezate bato bazo tourner kaka aro bazo mona ngo normal bomona ko mona na mokili oyo bato bazali ba fanatique ya bato ntina bozo bato bazana courage ya koyebisa ke mase nzela memelinga wana eza ya mabe wana nzela kotonga na lingi yango te les gens n'ont pas ce courage nde ozoyoka bato bakozala bafanfare ba otin banani borgeye ate asali eloko te mazolakisa bino ke nasali eloko malolendo oyo eza na bato oyo tozoya toye tokomi ya kota Lubumbashi biso na taxi peti na biso moko ya moto autaki mbondimani donc ye code de la route eza te nayebi te l'état alemba ordre ndenge nini code de la route ayebi te ayebi kaka kopusa moto ya biso chauffeur azo viré na virato pote ya si ayaki pote ya lingi tuta biso a raté mutuka yawe ezalaki liboso na biso lokola kotaki mabe ake tuta motoka ye atuti motoka wana ba bakoyi atelemi na ye na kilia liboso ya motoka wana mwasi moto bando posi buku kende te quelques minutes bana moto ba yeko tonda po ba maltraiter mwasi oyo biso to monifime tokiti tolobitala fote eza epai nani ya moto ya moto tomoni alinga tuta nani biso te bana moto bazofinga liso biso ce qu'on appelle l'orgueil. Alors orgueil asilaka na discipline eutaka na bato bazana nani nanza nde omoni bandeko na biso ya moto bazwa monopole ya kosala nyonso balingi bakokota esika bakotaka te bakokanga nzela esika bakangaka te nyonso moto akoyoka ke faute ya bango aza te est-ce que vous comprenez aza te moko ya moto escroquer mbongo ya moto mosusu ya moto bakutani boya lukaka ya kima bakutana boya oya escroquer mbongo le temps yo soki osaka na zo beto mabe yo obosani ngai c'est l'orgueil. Est-ce que vous comprenez? C'est quoi l'orgueil? C'est orgueilleux bapesa kaya tolite. Et ça le colonel moto bato mabe balingaka te orgueilleux balingaka te balobela bango mabe na bango ye tina nini ye okobika ndenge ni nde bato wana. C'est-à-dire que ye mabe koma na ye marque. Bo pesa conseil bo pesa te kokota te. Kokota te. Alors, soy orgueilleux bakutani na ba fils du diable. Mboke saleni. Bato nyonso bakutaka libanda mboka soki akiti awa pour la première fois atunaka oyo ezalaka mboka to mboka te capital to capital te parce que awa nyonso eza désordre. Amen. Nyonso désordre. Soki embouteillage ezali mokonzi ayeba fongo nzela aleki dès kazoleka embouteillage ezoki lokola mai ezalaka awa. Les gens seront des hautains et des blasphémateurs. Blasphémateurs, Maman Jeanne, ils ont bateau, basakanaka, na combo. Vous avez makamona mboko ils appellent ça. Mon Seigneur, révérend, apôtre, asimikis, na komwa Yesu. Azanan. Blasphémateur.
Tant église, vérité, ça les sources de métier, comme église, église de la vérité. Mais vérité, n'a qu'à te zate qui n'a mensonge, pas dans le prophète Nabim. Et Zanin. C'est ma blasphémateur. Église, nyon soit à la monnaie, ya mouké, batebele mouké, ce qui boké, qu'on a boké, écoute, la vérité, mon doigt, vanda, l'église. Mais l'église des Abakombo, l'église de Jérusalem au Congo. Ah, l'église de Manième au Congo, et aux Alam colonie. L'église. Amen. Amen. Yo quand de toté abou, ma fils du diable va au lingabiso. Sauf enfant de Dieu, né de nouveau, converti, sepela. Ah, vite, bah, nous, si on voit que Boïndé est sur le plan spirituel, la présidence, président comme il premier ministre comme il Azolinga Makambo Bisotoli, gouverneur comme Olingabo, généraux Bazolingabo, magistrat comme Olingabo, police comme Olingabo, Tongo Tokotana, Mboke Sani. Tu imposer l'étranger dans ce qu'on a vu Bisotoli. Prie à Biloque Gosalani. Mais, ah non, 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 dis jamais vu. Ma blasphémateur. Bazolo que ces gens-là, dans le dernier temps, tant qu'ils ont difficile, ils seront rebelles à leurs parents. Bana ba comme rebelles à leurs citoyens comme rebelles à leurs autorités. Ba fidèles ba rebelles à leurs pasteurs. Oui. Pour mon boulot et salinine, il n'y a pas une discipline pour encadrer ma cas. Balobi ke bato bakozala bengra. Bengra. Au foot les mbok, les canaux internet. Aux yeux y a la télévision pe yo kamate ya na yo. Na suka tiko comploter contre yo. Bako benga bango banane bengra. Nzamba te mboka te mbok okomi mokonzi. Na suko balukeli nzambe contre ba prophète na ye. Bako benga bango banane bengra. Mutu afuteli yo classe na suko fingi bako benga yo banane bengra. Mutu a pistonné yo na circuit po yo mata na suko balukeli net na Afrique. Bato bako tindika yo comme président de la République. Bato wana nde bato ali boso ba sibisaka. Oh. Magindoki. Na Afrique. Or ne bamboka mosusu bato ba pousser yo comme mokonzi. Okozwa bango ba comme proche. Ba se retrouver au Ndebo yo kakao manager ya Mike Tyson. Oh, donc ezana moto supporter Mike Tyson. Ti azom mata comme obun. Ami wana. Zala manager nanga. Ozo Trump zala manager nanga. Ces gens-là sont comme ça. Ba néglige ka moto tempo ba yebike. Les longa na zata Tyson, lobby manager ko comme président. Lobby intela ko comme abou. Soki na moni pa mbale le bongo lobby ko zala ndenge. Bisote. Biso ba pomba. Mutu na moto pomba na kwena ye. Ataza ni lokote. Na mona locataire azo sala ki pomba lokola bayer. Mais locataire. Donc et c'est bon foutre la 3 4 5 personnes. Bango to ba locataire. Yé locataire alinga mona la ba locataire. Ouh kindo ki Afrique za bindo. Amen. Amen. Mokolo moko pe apota na bayer ka boye confiance sili bayera ya moto liboso abimaki na lopango wana. So ni po abim. Akima mwasi moto ayiba ko bim. Lolé, les ingrats. Ingrats sa moto yo sungi. Fin de compte, aya lukelo mabe. Mais na vengeance, loi isabo. Moto yo aidé. Moto yo sungi o pesi o tomboli. Soki alinga balukela yo ko balukela ye. La vengeance logique, spirituelle, isabo. Amen. Malamu na yo fue ganga. Amen. Osali malamu. Balingi bazong c'est la yo mabe et kozonge la bango Moko. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que vous comprenez? C'est comme ça. Tu vas na mwana mobali moko. Mwana mobali wana ngamu tu na memie le Lubumbashi Goma pour la première fois bien. Mwana mobali azana ngazu téléphone ngazu ba numéro ba tu na poto abengi azu tsaba ona zoba la botini la ngambo me boye psa papa Charles.
moto na sala kamala soki na olia na benga yaka tolia tole mama moko benga le bibazo senga mbongo ya libala meto yebisa yote ozana problème na moto wana na lebo tu na yi ingrat dans le bio azo rouler bino bo pese mbongo ba miso batindi pananga na pesi boso data kobala mbongo zi libala ezati donc mutu mabe olingo linga te mabe na yo kosala nini ekobima c'est pourquoi kobanga katata mutu a convaincre 100 millions de personnes contre yo lokuta nzambe ko changer makambo Amen. mabe na ye ekosala nini Amen. yo sala malamu na yo Amen. malamu sala malamu linga ya ndeko ya zwaki bato abengi bato azuba numero na WhatsApp politika vengeance boye pa na ngai na sali groupe ya intercession boya azo bato vengeance oyo bakroya kana vengeance ete ile vengeance ekeseni na bete ile mususu ba o baza babikisi ya mboka ba oye pa na yote bo ba ye pa na yo folata ete ile oyo ya vengeance posa ya mboka ekanga yo tala lelo bato baza na posa mboka sala nini ekangola mate ya kalate toko soutenir l'église mate ya kalate tozo soutenir bato bazoluka lobiko bato mosusu kobika yambo amen nasuka ta wana ese ebele kitoko kitoko ndeko na ngai les gens seront ingrats irreligieux oyoki donc ba religieux photo benga kabango ba irreligieux na ba irreligieuse baza ba religieux te un religieux quand même aza moto a poids aza moto a respecter aza na ba discipline mais tant ba to religion ba ko ici ba discipline to benga bango banani ba irreligieux donc irreligion ya christianisme irreligion ya musulman irreligion ya bozola na ngai ba irreligieux na ba irreligieuse po ba religieux escroc ba aventurier ba lingi mboka te bazo distraire ngo nasuki wana nazwi ka criel balobi bakokoma criel eza motema ya nko motema ya batindi moto bakanga bato wana babundaki moto bazokanga asali résistance policier azozwa masasi aobeta moto wana motema ya nini mais soki bazwi policier wana bayebi tala adversaire moko ye wana burundi rwandais bobuni policier kwe pas policier tala moto akwatake munguna abana na bino babundi bopesa conseil moi punition ya moke esili amakam nini oyo oyo kapenza abeti masasi ta o policier abeti masasi likolo ya kashine policier azobeta masasi kashine oyo euti soki mboka nini kashine ténèbre créé yango po ekanga bato monoko bato balobaka lisusu te mais bapolitier baobomela bango bacitoyen na bango likolo ya ba bolanda losambo oyo nazosala elombe ya vengeance oza juste mokonzi ya basali mpe basakoli oza juste justice na yo yango bomengo na biso justice na yo protection na biso kisi na biso machine na biso nde justice na yo papa lokumu zwa maboko zwa matondi zwa oyo akoka na yo aza te le grand lion sauveur défenseur du Congo tout puissant merci papa mpona mokolo ya lelo toboyi injustice toboyi kozala ba irreligieux toboyi égoïsme toboyi bosatana na baforme nango nyonso tokase bacontrat nyonso entre ténèbres na biso signé hier comme aujourd'hui to renouveler contrat na molimo mosamba Saint-Esprit dirige biso orienter biso justice ya nzambe kota na baparquet na batribunaux
na police, na armée, na gouvernement, na présidence, na ba service nyons, justice kota. Dominer injustice oyo, casser injustice oyo, bomber injustice oyo, enterrer injustice oyo. Eza korene na mboko oyo esengeli mokonzi ya bakoni. Yo zo lokumu. Justice n'a comme embelli et attaquer sorcellerie, et attaquer ma maladie, et attaquer l'esprit de mort, et attaquer envoûtement, et attaquer pauvreté, et attaquer ma faiblesse. Nous sommes présentés les justice n'a comme armée. Oza combattre la bas innocent, combattre la bas nanza, combattre la paix colongue sabiso. Au nom de l'Esprit Saint grand créateur, notre vraie justice de bon de l'Ipécolobi. Amen. Amen. Nante, zana kama wezo ya wa ifoko bonde la Congo. Dimanche 7h30, zana prière. Le 31 décembre, nous sommes dans une maison spirituelle. Vous avez l'ananga? Qui s'est mis sur Zao? Vous avez un nom de sous. Bongo wana ezali na bana vengeance eza prix volontaire. Kisa miso wana ezali awa. Soki batie yo yango okomona ekobenda yo bapoti. Miso bapoti. Soki oza na banyama ya miso ekobimisa yo na banyama ya miso. Alors, ocha yango eza tongo poko. Mamunga. Tongo poko. Gutu moko moko. Gutu moko moko. Gutu moko. Tongo. Gutu moko de gauche à droite. Ocha na tongo chepe na poko. So lali tango la moka omona ba poti. Foza na miroir na yo. Mai to salami moi au tiède. Pona olongo. Normal. Mai normal. Sokoli misu. Soki omoni basinga wana oya nyama misu ozwika tige coton. Lingi yango po benda. Ebimi. Omona cha yango cha ti okomona dès qu'on sentait que potier bima lisuti misu kitoko misu komi clair. Zola nanga. Amen. Ezali kisi bazwaka yo felete. Moi si symptôme ezala malamu. Na bana vengeance ezali prix volontaire. Prix volontaire. Nous avons appelé mon thème à ma bête et à casser plus loin. Vous allez prix volontaire. Alors, il faut que vous ayez de l'eau. Si maman, on peut présenter un ministère à la santé. On peut pas me la biso. Je pense à une offrande. Saint grand créateur, Oumamanayo, maître et à vengeance. Papa, Monguna, si atemi, abeti gazon na basali na zambe. Mawanaye, Yamoto lati, bibundeli ya molimo, papa longi sabiso. Abeti gazon na basali na nzambe yango tosimbi manduki ya molimo napalongisa biso vange biso na bitumba ya molimo o vange biso instrument nyonso ezalaka utilize papa vange biso okuna dor ezalaka te oh boma bango oyo ezali réunion spirituelle boma bango
kolela ya bana na nzambe akoma bango endimami epai ya tata mokili na bango bopika sikoyo papa tumba bango oh likolo na bango tonyokwami mingi atumba bango vengeance sur vengeance pardon kanga bango na bitumba oyo likolo na bango tonyokwami mingi oh kanga bango arbitre pe bajuge baza na ngambo na biso bokoganye ndenge nini mokili pe aza na ngambo na biso na temps na biso nalingi te ntango bana mpe bakoko na biso bakoya baya koloba ke baini na biso bazalaki mayele te po tosali ate eloko moko ya malamu te mpo na bana na biso me bana bafrançais na baamerikain bakosepela etala batata na bango batiki bamboka na bango bien yango tour oyo na vengeance tozomema bino ntina développement oyo akolinga développement te apasuka na ye yanola bana na yo kolonga etumba oyo kolokumu ezala ya yo ntango basalaka biso mabe bazalaka na esengo soki ekomi tour na biso bakomi kosenga biso pardon ntango banyokolaka biso basepelaka bitumba oyo ekokatana te ekokende ntina suka bino tokoremporte victoire boyoka mibeko oyo mokili ya molimo epesi oma bango oma mobeko oyo ezali mpona bato ya molimo ba bango ba mpona présidence kaka bango kaka gouvernement mpe parlement kaka bango kaka mpona justice ajuge bango juge armée mpe police atire bango atire na baservice nyonso ya renseignement kanye bango kanye na baekipe ya football teya bango teya mpe balider nyonso et surtout population toboyi banguna bakota mpe baleka mpo tonyokwami mingi oma bango oma oh tumba bango tumba kaka bango kaka kanga bango kanga ntango bobakaki yesu kristo na ekojije bango jije bozalaki na esene adetire bango atire bokangiki mbango pendant 30 ans na boloko kanye bango kanye bozalaki mpe na esene teya bango teya Joseph na moloko Daniel na libulu ya makosi bino kaka esene ntango bozonyokola bebe boza na esene oma bango oma awa mpe ekomi tour ya bana na nzambe ba bango ba banyokola bino biso mpe tosengela kaka bango kaka bokomi kosenga biso pardon kanga bango kanga dan ya grâce mpe ya pardon esili na juge bango juge biso na bino atire bango atire ganye bango ganye teya bango teya tozotilika bino tozokende kotika bino ntina lifelo ndenge bolingana yango tolobi wefatiwa towololi bino eki ya mamwano jainde mamwe oye
ayembaki très bien nzambe tata akotelaka bana na ye mpe atelemaka moto asuka mpona komanke bana na ye